Bon, check, check, this is El Toro. Ndenge tolobaki, baopola me baondima te. Ape naobongama kala te awa naozwa nzela mpona de lobi marche pacifique contre tous les morts, bato batu bakufi na Congo. Yango il faut batikana biso ba Congolais to to revendiquer, to to pleurer na ba mort na biso. Donc ngai mpe bato armé Gibajolo kanda mabe Gibajolo nayebi ke nabomeli yo kayua. Donc tokomarche ya nyama dans marche pacifique, bacongolais bakomi na méchant. Donc this is El Toro. Na ba 19 heures, je prends la route pour Paris. Nakita wana na terrain pour basentir que El Toro pa ye. Donc voilà quoi. Ouais, salam frérot, on est ensemble. El Toro, voilà quoi. Donc bana mboka, bana mboka tout combattant résistant, bato balingi changement Congo po oyo aofinga biso. Donc ouais, salut frérot, on est ensemble. Il faut être là, on est là, on sera là. Et ça la plaisir, tout le monde en a tout marché, tout. Oh yo, petit blessing, eba. Oh, yaka, yo pe 4 yo pe bana Londres ebele ba e po lobi ba marcher na 16 heures. Donc yo pe yaka et ça la bien. Donc voilà quoi. Ouais, je frérot Ben, on est ensemble. Kandaka ya mboka ya, donc tu vois. Yo petit yo. Ya komarche petit na ngai, ye mpe kaka kipaster ebele rando ekoti na bapasta tu kobeta te, yaka omeka omona. Donc voilà quoi. Donc thème na biso ya lelo ezalaka lobi, tous les bana poto, tous les bana na mikili, tokutana kuna na Paris po tomarche contre opposition ya gouvernement ya Kabila Kabange qui nous prend pour des chiens. Yango omoni bacongolais bakomi na méchant. Donc méchant, méchant, papa Rose yeba ke rando ya rando. Donc biso tolingi changement mboka na biso. Kanda ebele, bamasa ebele bakimi mboka, bakomi kaka kokende ti kobima libanda mboka, kokende Afrique du Sud, kobima Angola. Donc génération ya congolais nyonso ekomaka il faut abima libanda po s'en sortir. Yango omoni ke biso tu tokomotelemela yango. Oyo aza nde na kanda na ye na ndenge na ye etali ye. Donc ça, c'est El Toro. Na oloba onga nani, onga Fally, nga Héritier oleki bakongolo bakufi te po Fally Ipupa eloko te, Héritier eloko te. Donc yo arrête, on parle pour le Congo. Donc biso totelemeli bango te, bazela quand même. Plein de forces, plus de 40 forces communes qui ont été retrouvées kuna na Kasai. Tozwi nanu ba tozwi nanu baexplication na yango te. Yango moni mesha wana aza eloko te, blessing aza eloko te par rapport à bacongolais bakufi. Donc oyo ayaka komba, ayaka komba, ayaka komba, afutaka mpe billet te, ngambi napesaka ye billet gratuit. Donc voilà. Donc eza makambo kutu ya bakomba te, baloba te ke o Fally Ipupa ayaki komba na yo osondeni sondeni ala komba mpe tokutanaka te. Mponga mpe na miniti wana nayaki star, salle plein, bayaki kota El Toro ayaki, napesi ye ticket na ye gratuit po aya, po ye moto asengaka ya otala komba ekoma te soki ndenge nini. Mponga na oloba baoyo bakufi, ya eu plein de mort na kati ya Congo, kanda ya méchant ya danger. Yango moni kanda wana emati El Toro. Yango moni ke tokomolobela King mpo nga mona kitaki dernièrement ya 6 mois na Congo na ndenge namonela ye mpena mboka. Yango moni ke etali ke ti baméchant oyo ebakisama dans le sens que okiti mpena Kin, bamasa mosusu afe 10 ans banda na bimimi Kin, andola na salon na bango, mais ti lelo nazongi afazaka na salon. Omona ke balingi Congolais azalaka mendiant, Congolais azalaka.